Donc, bonjour, bonsoir, mbote na bino mingi, place nos vozali na mokili. Donc, nga Yannick, na eli biso, yabiso yango yeye. Donc, place ma sola ki toko, ma soleuse vanda, ma soleuse anamesa, donc to sola bien. Yeah? Donc, na bengi tous les Congolais, place nos vozali. So, yo moutolinga kolongo la video oyo, na kangi yo. Vanda tala ilanda li solo. Yanga mwana mboka na ina masola kitoko po nazala posa Congo e volie do Congo e bonga. Don ana posa donde tozo vanda awa pona na show oyo. Don ton nazo benga ngo ya biso. Don eza pona mboka na biso. Eza pona Congo. Don nazana posa na mwana bolamu ya Congo na mwana bolamu. On a va congolais dans tout ça on a quoi sangana yeah pour le temps na vandi libanda mboka et ça et comme na comme na place mo ben na bosani na sande ko bosa na place na wuta lang na ngai et comme le quoi deuxième langue na ngai donc anglais comme le quoi na ti première langue na ngai linga le comme de ti deuxième langue donc show oyo eza pona to zongan sa ba idée to pe sa ba histoire ma solo place to wuta donc eza plaisir à trop ko vanda mingi ko banda pena pokamoyo pe naza sir na nanang tetende to zo poko sene to volé et que comme munene bande ko pe mingi ba oyo mona ba kiti na ona sana ngo awo ke ya otonda e bat ba wanda na po beta ba histoire ma solo ba bimbo la mona ma be oyo bango ba vanda ba mona pona mboka na ba vivre pona na vi na bango ne ba vande la ka donc merci a to na sepeli mingi donc bobo sana te ava o longwa o keno luka eloka ko mela bien o landa eloka o luka eloka ko lia s'abonner et ça a plaisir à toi et qu'on n'est pas musique yeah donc merci à toi donc avant dans les solos on a zo bande nango sikoyo donc ils a les solos nandenge ngai na kolela na place na wuta avant to koma place na zali donc to bande nango place na wuta donc ils a plaisir à ma kasi donc plaisir pena plaisir pour omoni tongo zo bande loko zo pesa idée ezana posa bato banzima idée na yo esenga mutu moko mi bale banzima li solo ezo na posa ofana osola donc ndeko na ngai grand frère na ngai na explika ki e alobite pona premier show na ya to vanda to solo na pona sunga li solo na yo donc nazana na plaisir makasi po bomona ye donc aza mutu moko akoli na ngai a edenga mingi nazana beaucoup de respect pona mutoyo donc na betele maboko makasi donc ndeko na ngamo bali ya Roni bienvenue ya Roni donc merci allo donc merci mingi bonsoir bonjour na place zo kute na bino ba mbote na bino ba mboko misusu ba Congo oye vite na kikongo mabaka na abwe abwe na abwe na biso na kongo kongo pena yo tikaka donc na pesi minombo te sika buza bande ko nyoso ba Holanda biso na chaîne oyo ya biso moko ya bana mboka ezaka pona ba congolais mais pona ba africains nyonso o ba yo kaka susu lingala na momba ba mino ko misoto koloba otia ba langue nyonso ba swahili ba kikongo to luka to meka ko développer parce que moti nyonso za la libre pour na osali kam oyo yango na sepeli na ye na plateau na yo Yannick
invitation na yo, merci. Je peux considérer que pour la première invitation, na sepeli nango, na bete no makoko pour na musa ki toko sala. Ça plaisir makasi pour na ko yamba yo lelo. Donc moni na ninga na loba pour na moni to moni to zo kola. Moni to koma ki na ko ba twa comprendre histoire ka kama muke. Donc to za ki na mama te ils allent au moins à famille. Si, si. Vous comprenez? Donc, on va nous faire un abisso. Mais c'est quoi? Si on a talé à niveau où on a basé la place de Zali Londres, on a talé à Zongi Sima, la place de Wuta, et là, on a dit que c'est un courage. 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 Mais on va dans le monde pour y aller, au ticket, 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 dans le loco nini pona bana ki mba comprendre ki na ki mwa muke moni ko luka ye banda na ki mwana muke le loco ni banda opeso makasi pona ye ba ko luka pona ko tambula bon to ngina lo baboy merci pour la question na yo tant to zokola e loka ni bosonga na ko lopa to kola ki deja ne to ba ki mama ko fa katike so bana meke papa pe isa ki to bana tiki a voyager ki ba tiki bije ba bande donc si ko la minute wana et tant que grand frère Kalibosso n'a comme un comité malgré âge n'a n'a moi moke mais n'a comme un coach qui n'a comme le quoi papa nga mo mama donc na luka na tala na lingala ni tobaka ba leki wangai donc ya monique et puis na bolingo na zaki na ngopo na bino ya monique na bandeko se sacrifier pour que na luka to meka ke to zanga tali paté donc ndenge adage ba lobaka na bakinwa tant que papa na mama baza en vie yé batanga ko somba ko kwanga parce que biso papa zaki dali bana mboka mais mama zaki souté si ko songa pela bena tsikanga maboko na ba famille musuto ko na bango tam sengeza passe ya moninga ina ndoko serbe fort te meza ezali kama ko kanga maboko te po monike na ajana ki mwana muke place nga na zo mona na vision na nga ene ezaleli ezaki te ke li kama ko kanga maboko po moniso ko osaki nde ti decision ok o bando sande ti o landa vina yo moko ko beta bale ne o bando beta bale Bonne. Moutaninga a le banlieue comme un baiser à quitter. Ban qui faut vous comprendre le père, donc la colle à la salle fort pour la levée de la lingala. Donc Nikangonga, d'abord comprendre, je vous comprends dans lingala, tout me comme na salle fort dans tout continuer. Donc c'est ça. Donc en gros, pendant que clôturer Nyonso, ils ont quitté le bolingo et puis qu'au tiaio moko dans le tina. Na babenga ngona na lingala tokolo bombe na ngeto benga ngo fight donc omi bundi omoko bike no ngai fona lukana na kipe bandeko nga fona mi kipe ngai moko donc to ko développer makam susu ndeto bi izo kendela mais o est important izana nuki bolingo ne muteza anje na general za bolingo donc soki bolingo za te muto ko look after ako aider moninga azate donc na kibo mwana na biso wana tellement ma parents n'avaient pas l'accès au bolingo, il y a un bolingo là dans toujours qui n'a pas tiré l'eau. La preuve en est que au moins tu peux bien yaya. Oh, tu es arrêté. Yeah, ma femme, ma femme nous va vraiment bien engager par combo, mais bisous à moi pour qu'il place moi mon abou benga yaya tout ce qu'il a. C'est mais c'est quoi au moins tant que l'eau bah au moins au lobby qui n'a bien encore yaya. Les assignes il y a respect. Très bien. Respect on a la paix ça. Oui oui. N'a bien encore yaya n'a paix ça. Maintenant soit dans mon corps on a benga yaya. Oui. Respect, mais l'objet est que nous sommes humains. Mais, ça,
na ndenge biso to koleli na ito bota mi titan to zo koma mikolo eza na ndenge biso to eza education ba parents na biso ba pesi biso ou bien eza ka mitema na biso eza différent bon mutema mutu na education Babilo kwana mususu e wuta no pa nzambe mitema okay. Mala mwana deuxième et dépend de pe na ba parents obino bobimi na bango donc en général na nyonso wana oza clé na ngo ezana no nzambe de muta yebi pourquoi lingi mitema na biso ezana nde wana donc c'est ça moni c'est quoi tant tozo ba age eso pusana moni yango na za na respectera na continuer à correspondre na pour na yebi place to wuta okopan na yebi place to wuta donc na mona na so mutu ndeti na ko tika teke mutu o a manke bino ndeti yo ya na ngai ake no ko manke o respect e boso na ngai simba te okopan donc mutako manke bino respect pa ngate po na yebi ke tonga na zaki na ki age boy zaki bino watu batela ngai na yebi te so ezam you know ezam mabe so ezam malam mais so mutalo bi mabe po na bino donc fona bon non yantozo ba kesa ezana toujours na cadre ya bolingo parce que au moni ba ba ke mutu azana bolingo akoyeba pasi pe abaninga mutu azana bolingo ayeba pasi abaninga ça veut dire donc eza eloko eza kati na yo parce que tout le monde a même les lots, il y a un truc qui doit m'assurer belé tout sur là, mais ils ont des macambo les lots, tout le monde a pas la misusu, ana boli, babota mita tamo mama moko mais ana bolingo. Ana bolingo te, yeah. Mais ce que bisho, et ça la maca. Au moins pendant que balinga la kate, donc balinga la kate, balinga la kate, donc si tout a wa ming na photo, ils a trop. Si quoi, et c'est grave. Bon, les lots comment ils caminent sur mon kaka, ban a photo, non, bisho niyo sur tout. Obi moi na balinga ngote. Mais bien sûr que oui. Te mona ya poto o poto bon mo o ya poto o lo ba o moni ton to bi poto signification na laxinine ton to ba poto bon poto za signification muta za na ndenga jula makam na ye OK bon pona ngana to benga poto en général ba mboko za na 4 saisons ya to benga ngo poto na ba poto ana to za na Amérique Asie tout ce que là Europe on est dans quatre continents dans quatre saisons dans hiver printemps automne na anglais bas ça bon bon comprenez besoin de vous banking ce que vous avez fait à lobby vérité il y a sera lobby vérité bon comment bota poto signification de la signe porte pas n'angai signification de la signe paradise autre bas en anglais paradise donc paradis poto donc awa to zana bloko to zana nyonso to zana bisengo to non so za ki paradise te teke te te menao lo ba metao to benga tozo benga place o to zali to benga poto mena yebike mutina kin sko to benga azawa azana afrique to tsaka afrique en général siko kuna to benga ngo afrique oui a to benga ngo poto poni to benga europe te Hollande te place dans comme non non soto benga ka poto na lobi bandeli sima lo bananga bien ils ont en général poso to bito tsane ti Europe ezalo ko ande ti awa mais bato bazana Amérique to bani bazana Amérique mais to benga nyo poto poza na 4 saisons ya na zolo donc bref wone za suivre li solo wana li solo ne za suivre bon bango to ko ba bon bango poto signification abino eza nini pona ngai pena na poso na yeba Bakoma. Nenge to bila mikambu ya bolingo. Yeah. Moni même soto keta même na ba Bible mutabiki o azangi bolingo amona nzambe. Mais sikoyo na bolingo bozaki nango. Tant boye bo bandi ba classe. Différent nini bo monaki entre classe ya
ya biso na Congo na classe ya poto différence nini mon témoni omone lo que ça la nga passé lo que ça la nga passé po za nini ke po éducation na kin na na reconnaître en penalité o longa mon moke oui na na ye ba en penalité pe eza mingi soko koti école au baloba français oyebi français pas toi respecter au mot ba mon ke oza mo malele mais soko koti école oyebi français ou bien boyena boyebo oyebi français te ba mon ngala ba mon ko azoba na ngana tuna question eza bongo pona nini ko sala nga pas po lingala eza langue na biso national yes ya langue na biso bo tokolo beza national eza langue ya Congo ya Kinshasa ndenga na yebeli yangona likete na sala shoko epo eza ko dikela langue national ezali ke lingala elo ba na village nyonso même na Congo na biso eza village nyonso te po bato ba na ba Congo mso ba ka ki Congo na lingala ba yebeli lingala lingala kota partout wasi très bien potang atika ko te lingala ba na ba kota. Je pense Linga les quota partout na RDC na kata Congo na biso na RDC. Linga les a partout. Mais ils a respecté ba respecté la Linga respecté mon te. On est au Linga les a pauvres. Et ça là nga passe. Ouais. Ya ngwana na loba ke ton no ba na loko yo pona na sale fort. Na loba na Linga la. Mm. Pe français ko to bosana. Dans son lingo to ba nga la na français. Bosana pona na français te. Ya na en anglais ou bien na Linga la na o comprendre ma langue. Donc Totanga pena ma mingi te makasi te école zaki okata nkata yomo ibika ikona kini foko futa boena masolo kande ngi zalawa mais éducation oiza awa ezaka différent ok ezaka différent pena ya makasi po mais fo ye bape tango biso toyara na mboko osika deja lokwa ne to buta ki na lango balobaka lingala na français pensez comment mouké tout le monde est sur mingité mais avec comment mouké vous comprendre ça c'est les lots sur le bien en français naoyo kanangai mais pendant l'oba exactement comment passer mais moi mouké yo mouké lingala les a adopté français donc maman misusu et puis dans manar na kati mais toi yaka toi bani classe toi bah qui attend anglais maroté open donc sur les a disco pona biso tout ça les forts tout mais ça na langue tout comprend langue dingo occupant to adapté mais merci avant de continuer de se loin là peuple sabana batu nyonso ba holanda biso ba s'abonner massivement bon s'abonner na bon s'abonner na bon mais ma solo bien za awa de oyo ezali premier jour to meka to sa le lokomo ke obino bo mona botala ningi ni ezali li mena ebike bo s'abonner sikoyo avant to évoluer mwanda mais tant yo sko ye a le losko koli ba kutuyo Donne au colisco bakoto. Ozolinga vision na yoza nini pona na Congo na yondenge olobike ozala souci ya mboka na. Tomoni omoni tangu omoni nga na mutu moko na lobande ti na sane ti na bosa na Congo. Ko banda na ya awa na kisona makongo na Congo te. Na soro lelo penal ponga na mona njil. Na boto mona njil. Mais sur le bureau aussi quand un gil au balanga que kende place au botama voilà le bureau moi non que nous bunga ah c'est ça au revoir na ébité mais muté manangai eza pour na Congo dans na na posa dans ton tozo nandenga na zaboé mais na zanga raté kosunga ndeko baza na Congo. D'accord. Donc, on va dire que vous avez awa, mais ma canchine est en boucle. C'est ma canchine, jamais qu'on l'a. Mais, na salande tu bossana, et l'on a le bande en one, na salande tu bossana, pour aller ni pour cocola, non à quitter na quitter nos congote. Langue et négligence comme un mouquet. Ban à pétanque, bazo botan, bazo cola, nazo ça comme un négligence au laxabon ou langue. Mais c'est très important. Ko laksabana ke lang na yoza boy po monitant to fanda ana bamboko to zali soko tali ba coach amisusu na ipiso coach olo bande ne lingala ba ras mususu ba ekolo mususu oui eloka li boso ba laksabana ngomona so ba sa ba indien ba laksabana mo kim
langue na bango ba ba na critique na bango oui critique critique te non non la langue so biso to rabana poto te balaksa langue na bango te nazo ba biso ba congolais balaksa na bango te ba polish ba polandais ba école balaksa ba langue na mona mona muke azolo ba meso tali mo mwana nga muke tune olo ba na lingala ayebi kututi olo ba ayebate mais au copain ayo kana kama muke mais ayebate donc on a posé pina non te na show oyo tong bana awa tong ba otalo ba okola pe awa ba yebake te langue na biso pesa important faut ko yebango hein bata kongo pe tong ba zo tala biso ba comprendre vie na biso pe za pe boy réalité ya vie na biso pe za pe boy donc si na comprendre show oyo za ki to lobela nyonso en général nyonso donc ki to lobela makambo ya politique église makambo ba donc big donc kolamba biloko kolia pour banana ya na poto na bamino vérité non na mona mutala matembele loka ya Congo ezate matembele mukunza bandunda ya ngwana donc biloka ola mafumbwa ola maboye biloka na ki bon matembele ne donc guna ngwana pena na ibe onka ndinga kingenge zalaka ti sikoyo mais donc ben siko baba na yomo na ndinga zo samba kamuna yo omoni ke uzala ba ba ambitieux belé pour na mboka no R Congo vous appelez ma ambitieux belé pour na ko sala ma quelque chose na Congo te mona na kosa binote chaque année na meka oya mukeo na mona nango na mingi pour na ebité ba parents na biso balinga même sous ba protéger biso bino makin fo boye bango ba protéger biso ke pour na comment ko senga bona boye mingi mona na papa boye meka ko partager pona ba bande ko boye o ko pon and then msusu o mona pena na loki kama ke so pona ba felin o sunga pe ba felin okay. Yes na ba vive ye na sindi yo mo yebi de ane na salaka na pesi kama kata na ye bangote mana yebi kete ba luka kama loko ko lia so ya moni ni kama moni eza ni kama ngoto benga bolingo yangwana uza na ngo deja o ko na bolingo na depuis botama na pona ko sunga muto yo yebi te pote za passi hein donc pote za passi mais tant que vous êtes ndengwana et l'axe déjà qui est donc aux ana bolingo et ça peut important pour moni de moni biso za balbani ba chrétien oui ba chrétien to ye binzambe mettez ma biso ko sambe la pena za ngam na makasi mais nana nzambe na makati na kati nzoto na ngai c'est quoi tant to lo ba li pamboli uta ka teke na bato yo oyebi ou bien au sungi muto oyebi sunga muto pe oyebi te très bien tu comprends très bien donc sunga muto pe oyebi te donc ton on sala geste wana lobite ke nazo luka lipamboli non luka lipamboli te donc, mais amo tema na ngai mte ti yes. Na sala ngo nzambe yimo ka yebi nga opambola ngai na fiti eza haleluya lobi eza pe whenever. Donc, sorry, si je comprends bien, donc, aux autres, c'est un peu pas un déco, il n'y a pas congolais. Oh, il y a un mouté, maman, là, moussou, il y a un soumarapé, un déco, au cas, il y a bité. Et ça, il y a un mouté, il y a un mouté, il y a un mouté. Donc, le soumé, il y a grâce. Yes. Au moins, il y a un mouté, il y a bité, il y a un mouté, il y a bité. Sauf au soumé, il y a un mouté, il y a un mouté, il y a bité, les pambonnés qu'on a mis, il y a un mouté, il y a bité. Nandeng mutema na ngai loba na ngai. Dotong nazo sunga nazo meka ko pesa muke ko soutenir bandeko oyo. Bandeko ko na kuta na kusuna bangote. Na ibu kusubilo na bangote msuna ko kuta na mutumba na nzela na lekie. Omoni? Muto kuto ndeko makila oto ko ba makila mo bandeko oncle na obo na bonwe. Na ko le ka bona nzela. Donc exact il faut que sunga mutunion son tant au moni que osana mikoki faut que yeba ndonga ko sunga au moni batuming va se ka bat tokena ba fete mona batuming ba lati ba saper to benga mon ba saper oui ba saper oui ba saper ba tambula ka mais ba lata na bango lobite ke za ma be très bien wan esa esan ina ndenge na bango ndenge ba za poto ko sa plaisir na bango manga na hat na t-shirt na nga jean na nga pa na ngi za ngo sa ba très bien. Ils ont choisi Nangai. Mais, tant que vous avez la nyo sovana, Kanisa Kapé. Kanisa Kapé. Et Siko Wouti.
bandeko yuti. Exactly. Baba ba famille mususu bana ba parents ba parenté. Bana bitike wana. Au moment tant to vandawa. Non na mona na constaté, non na mona na vanna na congolais. Maybe no batunyo ba somme. Congolais mingi. So do sur la likamba Congo, ba oka ke congolais ya kukufa. Congolais amabe. Voilà ton père dans le solo. Te yoka no yoka no yoka no. Siko question ngeza nini. Yozo sa nini po Congo bon. Voilà ton continue makamo. Voilà ça suivre. Te ton continue na biso. To ko na biso mais non pas ça, non pas ça explication. Non pas ça explication. Voilà ça debo musu swa. Ko ezali ezali comme mutema. O sa nini po no Congo. Et ça, on a pour nous canisa. Photo canisa, attends, on te vend. Pour ça, tu canisa, tu es. Moni, Foti Mingi. Foti Mingi, n'a pas ça, go. Et on se soupe pas, par. Pour moni, tant que. Yé, merci, quoi, dit ton papa, on a pu se balou comme un zéla pour nous baïa. Balou comme un zéla, on se soupe pour vivre. Pona ko sunga bana bandeko me courage nini o education nini yo pesa bana po balu wakete poko sa tu ko zonga Congo examingite ha bien na examingite examingite mingi ba banga me to lo bango pe mingite mais c'est leur mot très important po yo outi Congo koli na Congo. To yebi ke ye Congo za na pasi. Me tango tota ba coacha misusu. Na ba kiltingu misusu. Ba zonga ka na mboka na mpo na nini kuna kumeka kwa dresse kuna kumeka kwa bongisa. Me to a mingi tena ba Congo le tsala ne wana. Okay. Siko wana na episode ke za deba. Siko ngala lingina yeba nani oto bato ba otala biso ba yeba yanika za nani. Yannick a beau wapi et puis Yannick pour le moment a osa la azo vanda wapi azo réside azo réside wapi kovanda wapi moni Yannick ndongai na botoma na kin na botoma na jil so tuning address olali na botoma na kache 4 oh yeye biango oh yeye yoku tuza kama mukono na kiangala oh yao revese ba yao lukanga kuna ah yao lutangai na kala mwa nanjili omoni kosa bole ba nanjili ewe mwa na kuna mwa basono masoleza bino le mwa na bino na yaniki na mimicho avanda kambuka nini don naza na London naza na London don na koli na London okay don vina ngamo bimba et passer en Londres donc éducation dans éducation dans na tangi awa na ke college awa na ke université awa na sali na ba compagnie différent donc mais nyoso ezaka prof nazo tambula pona koluka mais eloko etindinga pena pona sala show oyo eza pona ko reconnaître ko komizongi sa place na uta pona na nenga na zaboye na za ko bunga très bien siko ngozonga la nzela na za na posa na zonga la nzela na na posa na sunga mboka na ngai na na posa na sunga mboka na ngai tena opna na bana vete ya mtema na ngana na posa na yo mozo ke connaître za ko bunga Naibi na dawa kuma pepa baza mingi baza mingi na kosote like moni tongo okola tongo solna baninga msusu soko tuni bango uta wapi onga na uta Belgique na uta France poni ni polo ba France ono da Portugal
Oza Congolais, zala proud. Zala ne singu, zala proud. Proud elo mimi ni nalingala, proud. Proud. Komi kolinga. Yeah. Zana bolingwana kete, tsongu ta tuni opena zala uri tena Congolais. Yeah. Omoni, omoni. Yeah. Omoni, tena ipso selo mo important. Omoni tangu eloko ni epesi ngaso makasi pona sa eloko. Po, nana posa, na yoka ba histoire, na yoka. Nazo ba histoire Congo na minoko ba Congolais. Oso na lobi na tanga ba livre. Oye pe sanga histoire Congo. Tamso eza akala. Te. Eza vérité te. Voilà. Mm. Dans ta komi. Nakuta na mutu mobwe. Atuni nga ah. Yo uta. Misete na uta Congo. Abi ah. Mboka ba fiela ba. Et ça, là, on a passé. Pour les alliés cambodgiens, salama, et salama pour n'engue m'sou y a guerre ou bien ba étranger, ba côté n'ambo cannabis, histoire, histoire, ça m'a belé. On a épé histoire, on a été. Mettons, on a eu comme pas mout m'sou de poigne ni pour y est en lobby n'en a, et c'est loco y a tanga qui. Si, si. Et ça, loco y a yoka qui, na mounoko y a mout m'sou. Na si, t'es à qui na mounoka congolais. Okopwan. Mais siko yango siko nazana posa. Omoni na koko nzona nga livre na tangi makamba Kongo nyoso na yewa na vanda na beta na vanda beta masolo. Mena na posa osa nengwa na te. Na na posa na yoka histoire place na wuta. Bolamu na mabe place na wuta na minoka ba Kongole. Eme sobe mabe zali to kuto bongisa. So mabe zali foto bongisa. Mabe eza deja. Mabe zali. Pona mouma onde toso la boye gere esama na Kongo. Oui ou non? Les alliés, oui. Vous avez connu les guerres en Boka. Donc, il faut que nous nous ah, Nzambe, Sunga Biso. Bon, Nzambe, ça, Sungi Biso. Parce que Yannick, la ministre, est résident à Londres. Londres, Londres. Mais vous avez dit, qui nous a mon angile. Qui nous a mon angile. Mais il y a des gens qui ont été en train de se faire. Mais place na botama. Place na botama. Place na botama. Un jour, et ça peut aider Pengaï. Pourtant, moni, ce qui langue aux autres, bango mingi. Et là, Bolobine nzo kete loko be bosa ki bien te toko bongisa. Surtout signification ya poto. Na posa poto na posa P O T O. Bana Londres, bana Paris. Bokoma, pona Belgique, Suisse, Hollande. Place na Suzali. Portugal. Na where is Cyprus? Cyprus. Bana na pona na Cyprus. Na ndeko na na kona don. Yo moye bi deja. Pi Si vous avez un peu de temps, Oyo pesa biso pona Congo na mbolamo na mona ko yo salaka donc pona ko move forward
et l'or on est aux pour ça. Au sala. Est-ce que c'est un loco aux anapos au sala pour la Congo? Question de Zangwana. Bon, pour un gars, il y a mon nez et mon touya. Au gamon, on a décision pour la salle à Vinanga. Au pona zanane singa kosepela. Pona sala penza. Tu peux en gonner une place ya charité, hein? ONG. Cha place à charité. ONG Nabiso. Ndaku ya oye abiso. Ya munene tozi tozwa toza place ni oye ya ba mamo ya ba veve et pardon toza ba oye ba orphelin toza la place moko ya munene souci nange zaka ya ngwana ke toza la orphelina moko ya munene ya ONG na kombo ya ya biso. Ok. Onje nange ya ngwana. Donc tina botama tina zo kola souci nange zaka ya ke avant la coup, on a fait un mabélé. On a fait un mabélé. Na kata RDC, on a fait ONG, Yabiso, et là, on a fait un mabélé pour la bande de Mboka, Bazangi, ma famille, Bazangi, ma parent. Mais pour la nini, benaka na ngre to ba wish ya po lingala er moke kimaka ezali eloko na linga parce que soki na tali nde na opese explication awa tant to bota maki to ki bana mikie tant mama na biso kufi to ki penza ba age to zaki nango ya ki pena mukie donc yango siko na ngina lobake souci wana o ngai peta osusuke o mama na ngati mta boko linga bande comme papa na bisou bande comme maman na bisou mais papa maman na bisou nande mais oh pena minga 9 mois yete mza boko linga siko souci wana na mona pe ba ninga oh bazo botama ba maman na papa akufi ba kobi ko telenga na nzela soki ngai na zui point na sunga bango te deuxième loko na lingana sa oh pe suna linga otika nango na nga sa place moko munene comme net centre moko oh ba to ba ko ya katam souki ba ko tantam sou pona ko sambela ba ko tantam pona ko tanga on a pas dit que ce temps nous nous qui nous vendent dans d'accord maquillé à la place moko kuna des chambres moko bien aller à relaxer à ça donc net moi campus moko boué donc mais ça là tout ça pas projet belé tout le bambing tout dévoiler minté mais oh ça a souci dans ça dans sa congé ya munene dans ta RDC tu na comprendre nga na comprendre nga de le bien nga te to devenir minté one za programme na yo one za plan na yo na comprendre nga mais na tout na ka question soko ko pesa nga question ma muke vraiment il y a mingi te ya mke kaka moni de tout le temps cause on a projet is a one thing et le loco moko mais ko sala is a pelo très bien ou pas c'est que loco nini so parce que mke ko son ba na Congo très bien pas comprendre et loco mke zo sanga pour ko sala ngo projet na yo on a na pour non sala ngo te mais loco ko sala ngo ce que loco ni zo sanga pour sala ngo pour nous, ça, on est singara, ma soutien. Ok. Soutien, ça veut dire que, ce qui y'a n'a pas de si mani to geda, tant que ce que y'a cause en bongo, n'a pas de la idée, tout au salango. Mais ça, c'est que n'a pas de moko, non. Y'a ben de bonanga ou cause à ben en bongo, y'a pas de la idée, tout salango. La photo, ça, on dit une manière, et l'autre moko, et ça, le cas, ONG, y'a, ne te bengap neke, tout le monde a même son bouquin, homme vieillard, pour mon anneke, sa propre respect. Bah tu vas occuper bango souci dans les lignes tout ça est le mot ya qualité et puis ya nice mais na question tout n'inga donc toujours nous gagnons ma coquille pour tout ça les locaux donc moni donc bana ken bana Congo donc programme na biso oyo les afona to bando luka to luka to luka to solo la poto zora ba solution to zora na ba idée pona ko yeba kete loko ni ndo ko sala pona ko progresse moni loko nyoso e bongora place li solo ezali soto solate moye to bongisa pe mboka na biso exacte soto za assemble te za together te moye to bongisa mboka na biso exacte donc foto yeba ko sala together to yeba ko yokana docteur makanis na biso ezate ke poyo o osombi voiture sika polati boy ngana za jalousie na yo obenga na sombele ko na sika na lati boy yo za jalousie na ngai
luko sale for oyeba ndengini ndeko na sale boy ngapela meko sana ngwa soko sana posa na ngwa soza posa na otza na posa na ote okopan yala bi ona kata ote oyeza importer za ke ensemble ne nangre babi together donc na koza ensemble ne to ko evoluer na koza ensemble ne to ko sama kama bien na koza ensemble ne to ko bungsa nyoso donc oyeza importer za clé na mkulu alilo ngai na yoto lingana ngai na yoto simbana ngai na yoto tambula ngana to pesa na ba idée na yeselo na yeselo moni au moins tant nafanda ki tant nafanda ki ouais na okanisa ah lisoni na ko beta lisoni li boisson o pene la sabna ke te komeza kongo ebi nte mo ayemba bana kongo bo simba na maboko kongo elonga edc bana kongo to se ebi mais c'est quoi Nathalie na vandi Nathalie na bi ah nzembo wana esangisa na kibiso ba fête ba mariage ba église et manzembo wana kwani exact et ça la qui puissance mais loko ni so esalama songa no to sima na maboko oui simba ngai so ki muta bendi biso a bendi okuna bendi ngai to sanin to ka bwana na lali elomo etu shengai bana kongo to simba na mutema kongo elenga edc tokos iyo kani bana kongo to simba na mutema umoezo ko simu mutema na ngai na koyeba yo melo so simbi liboko na ngai tokoka bwana na gotika yo to sima na mitema to sima na mitema eloko epokose Congo mitema mitema na biso poto abatu moko na vanda ki na kanisi na bikete biso ba Congolais to yebi nzambe to yebi kosambela mais to zana distension na mitu na biso mitema ezala bima mitema ezala bolingo na kacha Congo. Mais vraiment, wana te. Okopan? To yemi nzembo bana Congo to simba na maboko, Congo elonga. To simba ni. Et puis to chongo chine mitema. To simba ni. Me liboko koka wana. Mais ko to simba na mitema. Yango ya biso. Eye. Eye. Yango yo. Yango yo. Kwa yamba mwona bandaku na bino. Kwa zwa mwona bandaku na bino. Te. Kwa mwona ma. Receve ya bino yango eye. Kitoko. Te nane sengo. Nane sengo makasi. Pena nakosa bino te nane sengo makasi. Po. Na. Donc tong masolo. Tong tozo pogose. Bana kinbo bosa na te. Bana Londres. Bana France. Bana Belgique. Mboka nesuzu. Si. Chypre. Romaine. Okoli ana Londres. Sikoyo, olingi obala. Olu kabudasa lo kinzonzi. Webi sinifikasyo na wana sikoyo, masolezo ya sima. Ezo ya. Na mosa abone. Mosa abone. Ese mwomingi. Topesi ma oya ngayi nyo sombote. Partu boza. Esika nyo tuboza. Mosa abone. Bota ba komantèr. Mosa abone. Oweze loko wa mwana mboka. Yande kona bino. Mwana Njili, mwana Kishasa, Yannike, Malundama, Botaye Maboko, Ake Liboso. Omone loko, loko yoko keka liboso. Soki bino, bo sipote ango. Sipote, ya sipote, we? Ko sipote, we. Ko sipote ango. E yango nengi, e keka liboso nengwana. Soko sipote pete, mweke liboso zate. Mana yebi, kona lingi lisola kitoko kona lingi po Congo ebonga
Yes. Tolo bakana minoko zeto mano sa ba action. Donc bo s'abonner le tout le temps. Merci à trop. Donc merci à Roni, Nengoye, nabe encore yaya. Très bien. Koza yaya nanga yoti kaza yaya nanga te. Donc merci merci à Jay King yemoko dali bi. La caméra même. Behind the camera azo sa da ba. Donc namoko de dazalia wa. Donc merci à trop donc okuta na à suivre. Ba ba suivre. À suivre. À suivre. Donc okuta coming te. Ciao ciao. Merci à trop. Vous abonnez na Yabiso podcast. Yangwana déjà. Podcast. Merci. Merci. Yangwana. Bon. Tout le temps. Yangwana benama sola kitoko. Merci pour